Mwana wana Grâce, ti bomonaki ye akomi warrior, ezalaki na objectif moko: aya kodétruire Fally. Ezali na objectif moko ya kodétruire Fally. Na ndenge nini? Ya koluka moyen tout acoucher na Fally mpo azwa basemence ya Fally, amema yango epai moto atindaki ye. Mpo nayebi te, objectif na ye ezalaki yango wana, acoucher na Fally. Dieu est bon. Kizengi kile abandi ya kopanza sango so mpe nganga yango apesaki assurance ya ndenge nini, mpo wana kokoya pamba te. Bano balingi bavia bakisi trop, bano bagaso. Soki eza nganga ndenge moto apesaki baassurance wana, abandi ya kopanza sango ke ye Fally yaka mobali ye, alors que atikala jamais kosolola na Fally na telefone, alors que atikala jamais kozala na contact na Fally. Mpo akɔta Fally bien, qu'est-ce qu'elle a fait? Kamata akende kolinga, abandi koluka baentourage ya Fally, abandi koluka baentourage ya Fally mpo epusa ye pembeni na Fally, mpo akóma pembeni. Amona bandi korêver de bamanon, ayebi ke so akomi pembeni na Fally na niveau bamanon bazalaka, akozwa sikoyo accès ya kozwa Fally, eke akomisa Fally lokwa mobali nini. Azoyeba te, Fally wana Nzambe abatelaki na baprière oyo bamama Mimi Itunime, na baprière oyo bamama warrior oyo basalaka. Yo Grâce, okanisi kozwa Fally na baprière oyo bamama warrior basalaka? Yo kanisi yo kozwa Fally? Yo Grâce, yo aluku te. Ngangano wana akosaki yo vraiment. Kizengi kele abandi kopanzani sango, panza sango ye boyeboye: nga nabimaka na Fally, nga nabimaka na Fally. Na ngolo ya Nzambe, Nzambe moto asalaki makambo wana. Ntina nazobisa bino makambo oyo eza makambo ya loyenge te, elobami kaka boye te, tovérifier te. Moni ah, baaudio, bavoice, biso baaudio na bavoice esukaki kaka wana te. Enquête ekende ntina spiritualité, parce que c'était grave. Bino nde boyebi te, baenquête.